muta oki ko bota abimi za pe na ngale maana batu babota pe babimate ka ba cinquantaine no obiso to mona minene muta koti bana mbo pe ba koti pa bimite liwa ezanachi itangamaki emso Angelica akukufa akia bota zamba za juste ndingi za la kaka lula bendi molimo ya Angelica tout me maona ba sens contraire au hôpital mukete hôpital wana eboti sa apeka batu et traita ka batu ceux qui aiment ce bomaka batu aiment ministère de santé aiment benga ba kangango so ba traitera bien te ministère ya santé ya mboko benga ba kangango. Bon, c'est puis la note na minute sera tout là à numéro 1 na bangonia surtout bato ba lobake oh te asa numéro 1 na bango bolingete bon c'est puis la naite net nga déjà babi que janvier na numéro 1 na succès Karina Tikelanga yondo mona ke na baranki na batebele beaucoup feli biso ba youtubeur ndenge ba artiste comment ba kufa yango pe na loba yango eloko na loba biso to ekomi tour na biso biso landa ba musicien tolanda ba comédien lelo so bato baza na ba problème biso batali boso information ya liboso ko bakenda kozwa mbongo au gouverneur apesa ki au ministère ya culture siko pe komi tour na biso vela biso chaque Congo mimonisat ya biso zolo batea lero to monisa ke zongite pour biso boya kaka pa na biso o venga nya beli boya pa na biso pour vos informations ministère atinda siko biso pe ba YouTube to ça nini to kufeli. Somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States. Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la scène mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Barça. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme, non, mais dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Pour la biso na Sarato la TV chaîne d'actualité chaîne s'appelle Sakabino. Merci na abonné na biso na bengabino boza ba meilleur fan na monde vraiment boza la vraiment wana pour la émission vérité présentée par Problème Kendi moi na soka ba mun Kenya so ya mukolo mwalelo ezali bongo na commune ya Bon Marché bisko wapi toko yamba moko ya bapanzi sango janvier wata mokonzi oyo toko solo la naye par rapport ya makambu oyo izolika na réseaux sociaux par rapport ya liwa ya moko ya bapanzi sango oyo atriki biso mokolo ya jeudi à partir ya 21h 22h oyo ya bengami na kombo Angelica Mandeline madame
vraiment tokobeta na lisolo par rapport na ye ndenge bato bazo attaquer Sarah Tolaki ye azali cause ya liwa ya Angelica mais toyebi bien que Angelica kendaki kobota akufi na pasi ya kobota toyebi te soki muto mokila koma pe na pouvoir ya kolia mutu ba makambo komo bima ebele na sima ya liwa ya Angelica tokolobela pe makambo ya Yvette Fifette mayamba oyo ataya kolaka bato bambaso na minute oyo il paraît azali na mbaso na lokolo na ye toyebi te euti wapi bande ko internet epeli moto internet eziki bondoki ekoti na kati internet toyeba nini tozoloba. Là, je dis un grand merci, maître avocat Kadibo, esprit libre, autotome avocat de Barbas. Pourquoi prendre un ingénieur acteur Wazalibo, c'est ma caméra. La bosanité depuis Paris, maman Yvette Mananga, babi, Moulandi Sarato, la TV, Mounene, merci mère, merci Pena, maman Sylvie Bayena, motema ya papa Guy Bayena, le conservateur de la SAP italien, la bosanité papa Panzu, et papa Stone Panzu, motema ya Mami Irène Panzu, na bosani pété, Christ Mbayo, boutique d'habillement fashion design, Yaba Belle, le choix de Dieu, l'homme de ses mesures, merci Nabino Nyonso, Balandia, Sarato la TV, pour Boza, et bien la Chine, mes condoléances, Nabino Nyonso, Baye Tobungisi, moko na biso ba chroniqueur, ba chroniqueuse, toza na pasi, to kolela toujours Angelica parce que azalaki moko to travailler na ye. Voilà, moko le fumolanga plateau, bande ko ba découvrir Janvier Wata. Oyo nazo pesa les gens beauté Janvier Wata, bonjour. Ouais, bonjour Paulin. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, nzamba zo batilangai. Puis mananga toujours nazaka nango. Maman nyoso nazo sala. Biso nzamba batela. Nzamba batela. Janvier Wata, mes condoléances. Ouais, pareillement. Tokufeli biso nyoso ti. Biso nyoso média mobile bato wana. Média mobile bato tokufeli. Babi ya participer mawa. Bon. Biso tuto aka bato tokufa kaka mutakose kwa zate lo kwa Yesu. Yebi ke mes condoléances na famille Angelica Madelena. Onga zo moi temps ya kozala na ye, ya revendre na ye pe moi kolia pe na ye. To partager pe moi un bon moment. Malgré que la guerre ya YouTube mais le quoi ça kufi to la kaka. Mes condoléances. Mais tout ça, c'est hypocrite. Tout solo la soutenir Angelica, tout comme la guerre d'esprit. Il n'y a pas comme la mabenga, il y a comme la tout soigner des arabes. Mais vous allez là, il est trop. Tu es tout là, trop. C'est ça, on te rebelle. Le soir Angelica, le soir quand même sous chronique, ça grâce à Bisso. Qui est pendant l'année ma bête Angelica. C'est-à-dire que tu comprends bien la Chine qui est dans Matanga. Si Bisso, la Chine. Pour si bon mon Angelica na bat babimi sa madame isa Bisso. Isa Karine Mokonzi là-bas. Il y a ça là le cas baya oli mo Chine na Bisso de bakabela Bisso. Le cas maman na Jeannette Lembe. La PC Jeannette nini Yvette Mananga. Yvette Mananga pe na PC Jeannette Lembe wana sœur na ngape ya 4 maman na jet na Paris. Et na Yvette Mananga o alinganga makasi place ça na PC mbote. Yvette Mananga. Malanga fabinga nga Yvette ozomona. Biso ce que tondo omona suko Angelica bongo azala kwa madame. Omuntu peza tondo yengi madame. O senti penda wande ko amise so beaucoup tena Angelica bokulia bokomela moi carburant ndenge zalaka tondo monika bongo. Mais ye petala ndo za pena biso tellement toi yo kota suko na ben na biso. O senti penda ya koti le paye pas comme chroniqueur. Et ça a déjà dit atala ki envia ki atala bon. ACP nango linga kota to yako yamba na mode na biso ya YouTube to yamba ke pena motema malamu to yamba ke pena motema ya kokita et mais pe à son âme na sœur na biso na bi ke to kolela ye. OK, voilà. Voilà, j'ai dit mes condoléances à Sarah Bolingo parce que tu as si moko ya média Sarah dans la média yango na mincho biso stozolela la famille biologique ya Angelica mes condoléances na bana nyonso vraiment et ça la passe Janvier Wata bozala zala trop na Angelica liwa Angelica écoute ndenge ni bon liwa Angelica na yebi ke bato kufa mutotika la scène bon na ok ça ngo Angelica kufi les liwanis sont naturels, il y a un peu normal, akenda kobota ndenge za kaka doute na césarienne, yebika ndeza césarienne ba bien signé moi trop, temps ba ça ça hémorragie, le temps ba kenaye, na hôpital ya munene ndenge za kaka okufa.
après les qui sous moi quelques temps moi on a coûté bien bien après quelques temps to yo ka sous pe maman na bachaki on na bomba na pas tout le monde ba ninga na so ba kende kuna na mo ça ba direct on ba ndo ça ba direct kana moi na za ki envie ba bi après quelques minutes ayo kufa même na ki ba tout so ba bien kufité même so ba bi moi na za envie même so ba tout so ba bien za envie mais ba tout so ba bi yo akufi bon de to yo ka information mais jusqu'à présent notre vu pendant information pendant bien té bon mais sur bande on a so ba keli lo morgue m so ba information bien na ba famille Angelica mais au penza que to yebina nous pour le moment matango to za nango ils sœur na biso madame Angelica Madelena. OK. Madame Angelica Madelena oyo akufaki depuis jeudi na pasi ya Kobota. C'est-à-dire que ba msusu ba pesa sango mwana za te mais to zelaka ba de bakina. Te to lo ba boye ba ne bazana morgue pour nous accord ba ke nango cinquantenaire. Ba programme msusu to ko pesa bino yango ne ba lo ba déjà que à partir déjà vendredi ko ebima. J'avais wata ozalana Angelica trop témoignage Angelica et pas na yo. Bon témoignage Angelica penda pa na ngezalaka ke Angelica akabaka a partager na bato malgré ça qui songi trop bande ko buma photo ya songi c'est ça c'est ça to ça la ba hypocrite tozolo ba mutu na mutu omoni ngane za bato déjà ba dit que janvier na internet impoli les arabongot mais le son a kufi quand il monte internet sur le ba que oh j'en va zala ki bien écoute ndezala ki boso ayo ki boté wana olinga msu na ko bimelo na ko lia opé so na zandoki il faut pas ça témoignage na ngande na zalelaka faut pas ça témoignage na que janvier na internet et quitter zongi so ba fingi karina yaka so ba fingi hérité écoute place na ko ma impoli faut pas ça témoignage ya mutu ndenge za Angelica aki bien akabaka soka sana ngwa partager na bato mais lokwa no bo manger lika pese za ki songi aki so sana gela oloba mususu soka sana le ketchup oloba nde mususu so sapina Karim ozande mususu soka sana Cynthia Wadola olobinde mususu soka sana nani na janvier ya pende mususu so mona ilokwa ndoko bo manger lika ki songi ande ko panza mo le mo se mo azena ba Cynthia kapashi oka lungwe kuna ya chanza ko mo muto songi atambola rabu gauche droite azo ya pona ko panza Angelica témoignage ne ya bien na bika que soka sana ngwa partager na bato bokolia akokabela yo surtout abenge so sengelo ko ndo ati ya ka opesa poto ndo benge madame uzomona mais lo nde ya mabenga ndo mona ka Angelica izaka kisongi c'est que témoignage ya janvier par Angelica ye apara kisongi bande babilo bo photo témoignage yango les até mutazaki mabe azali na défaut mo bo itama kufi yo balosi défendre comme bola muté j'avais le bira juste ba défaut o ya zali komona et pas Angelica. Angelica, est-ce que que Angelica zali na zeli? Bon, naibaka penza te unje naibaki. Mais komona bona mona te ko bika koyoka ke azana semi boy bon. Kwa jour mo msuto swana ninga pena ba yo pe ba senta na mlito za kuna zimba senta yo mkolo bo. Naibi. Oui baki. Naibaki. Lelo oyo Angelica ke ko bota Angelica kufi bande kaka ninge bazalaka balatisi Saratola Ber qui est mutabomi Angelica. Omoni internet ya réglise te pour les totika kokosa ba conscience ya batu omoni soto bando zonga na ba image il faut to zonga pe na ba image net to lo ba zonga image mo ya mutu mo pa lo ba ki bote omoni mutu abandi ko lakela batu ba mabe na YouTube au peleke oazolo ba batu azofinga batu azolo ba ki akokufa miso ekufa batu tu ba yebi eza Fivette Mayamba izana ser na biso o akene ngulu na Dubai yo nani Yvette Kalombo. Merci. O mona ke batu oyo non lo bake batu basolo ba mabi o ba lakele akene ngulu na Dubai pas musala ke sala yebante to mona ba visa kaiba matin na podium to mona ba papa chéri to mona misa ba kene o sala kuna to mona o ya ke sala tisiko na ebité na ebité so ke sala ba passage na ye bien deni wana na ebité pas tisiko na moni réalité te pas biso ba te YouTube so ke sala makamo ba o mona ka direct ça o mona vidéo pas vidéo o na mona ka ya yi izaka si tata ba quitter na avion ba lemba ke so mona ici apanda ba ke na musala tisiko na moni musala ti bon na ebité msusu bon bango baluba ba musique msuka après lobiolo kuna to yo mona ba sex step to yo mona ba video mitakala o akende ko sala kuna na Dubai msa bombi nanu lukato apena matanga betaka lisolo mususu ozomona ya ona lobi bato babande ko luba ba mabe o batu tu ba yebi iza Yvette Kalombo iza na Fivette Mayamba ba fingi Karim
de A à Z. Ok. Zemi boye ndaza wana kuta kobota na césarienne ye kutu ndeza kutu popasi mwana wana kutu boye maluba kufa mwa ozonga ba maluba omoni nzamba akape juste nzamba aka juste totala no pe tozonga même atape Angeli kama dele na loba pe mabe pona Karine pona Zemi oui. Karine yazwa Zemi te ye kutu boye ye kutu aloba pe mabe pona Karine o mutu nyonso yebi tokosa tosa ba semblate pour le lo Angelica kufi lelo to ba lopesa ka Angelica sala ki bien Angelica pas zela mabe tozong sa mutu na mutu ne sika na ye pour ngana zala nga parfait ngana na ba ngana na nga parfait ngeza na batu musu ba sa ba commenter ba bi que Jean Face a déjà bongo na mabe na ndimi o nyonso bokoloba na boloba ezande toloba ndi ba vérité totika ba sembla ozomona Angelica pa loba mabe pona Karine ya mabe pende kité songi tosala ba image ba tutu ba yebi asala ba direct ne aloba mabe sur Karine ozomona lelo pe lisusu Fivette Mayamba malgré auto senga moi pardon écoute mi sengeli moi pardon avec alobe pe mabe pona Karine boye ya kobota te boye nzamba juste moni Karine wana azapenza nzambe omoni ba mama mikolo so bavandi bazolila batima bolongo na bango bazosambela yango nozomona makambo zo ya malembe no bosisi YouTube ndelo comme omoni tolongwe na oba omoni bosisi ba comédien oba bazoboma bango oba osala bango boy sikoyo ekoti pe siko na ngambo na biso il faut boza apprendre il faut bosambela makasi en plus bofungola pe mutema omoni ba guerre biso to banda ko sala ya kala équipe nationale na filmu ya baken piana tozena bakimutema mabeote tozela bakimuta mabete ezaka ba beso tande osala poto sepelisa batu mais lelo batu baye na kimutema ya mabe ya kibimbindo ozo sala omona lelo ke ezofuta bango talo ba misusu boloba ke baninga bakozwa mbasu tamba songo ezongeli oh tout ça va sembler bo finga ki batu bo ba ekutu batu musu miso ke kufa boloba ki mais talezo ya mayele malemi au moins na batu musu batu charata obi ke ne touchez pas mais ouais Karine pena na moneze nzambe tala fimbo ozobeta batu au moins batu tout ba fingi Karine na ndenge ya kimutama beta place ezo sukela bango ba misu ba ki exil kuna ba misu ba mbasu yango ya siko lelo Angelica kufi na eli wana o eza normal ezalaka moi danger sans en azeli na biso ke au moins tonga isa OK mwana ya ba mama ba comprendre phénomène ate na pesi marche kimbote place aza na pesi mama Brazil bokomba mama social place aza na pesi ba mama na sœur na Clarisse Muyembi mama présidente motime ya Gilenga Ntele place aza na pesi ba mbote ba mama tout au bolinga anga janvier na pesi nomboto moni mama soit zemi a garder zemi 9 mois il faut féliciter mama vous na ba mama musu 2 mois 3 mois bo discuter ka mobala ka longoli ya bomi mwana ozonga tant mama ki nga robote zara la vie ou la mort c'est ça yango lelo nzamba permettre te ser na biso akende ko bota lelo batebele bazolo babe yake madame akebota na dispensaire te eza mutu na mutu aza na médecin na ye ozomona Angelica azangi mbongo ya kobota na ngalema te azangi mbongo ya kobota na cinquantenaire te azape na mobali azape na makambo na ye paza na bakop na ye o asalaka lelo msusu malgré ka msusu bagrâce na bolandaka bango te babambela minu mibale grâce ezolo bawana bien tomoni mobali te aluye bolanda te babambela minu mibale eza normal ndenge eza médecin na ye oyo alandelaka ye basoin na ye place ya botelelaka osomona ezaka ngalie mateke muta oki kobota abima eza pe na ngalie maana bato babota pe babima te ka ba cinquantaine no obiso to mona minene muta koti bana mbo pe bakoti pe babimite liwa eza na tie itangamaki emso Angelica akukufa akiabota nzambe aza juste ndenge ezalaka kaka lelo abendi molimo ya Angelica tout me mona ba sens contraire te o hôpital mokete hôpital wana ebotisa apeka batu etretaka batu soki MSU ebomaka batu MSU ministère ya santé MSU benga bakangango so ba tretaka bien te ministère ya santé ya mboko benga bakangango ezaka ke Angelica ke kobota nzambe abengi pemba na ye botika mutaba te sakufi azape na famille botika kotangi busaba kombo ya batu o ya bomi po na YouTube ko zwani to kombo zo renyeza kombo sarato batika sarato la bo afana botika sarato la vana sarato sa musala bango pe bafinga sarato la pazo ngisela bango lelo po MSU Angelica kufi bongo zwa bo libaba na so bo kinela ngo sara te botika o bino kutu bolobi ya mabe
ke bato bakokufa misu bato bakobota na bacésarienne bato bakozwa bambasu nde baza wana mwana boye o botika tovandako toyebani baimage eza batika saratola avanda saratola koboma angélika po azwa nini intérêt nini ataki soda te intérêt nini baweli mobali te sara balana mobali na ndako kana YouTube mbongo sara zwaka ezaka mbongo ya YouTube ya ye mo angélika po azwaka na oyo ya ye mutu na mutu ezaka ba guerre d'esprit na biso des sara o alobibo osomona mais ya kokoma na ba point ya koboma mutu ezaka te pesa te botika kimuta mabe bolinga moninga te botika sari za tana ye omoni lelo omoni bato na biso internet omoni bato ba ya internet na mita mabe o to omona o balelo bano to somona o ba ye emso bando sono kindumba bando ko mata talent omoni moninga emso cop na ezo pesa ye yango nde bonimbo kota na kimuta mabe botika saratola zo vivre lelo bien na ndenge mabete na ndenge ya YouTube na ndenge ya ba madame nde na ndo mona kari na ndo ko évoluer lo na mona pa ka saratola lo to mona pa ba lekechu lo to mona pa ba Ken Piana lo to mona pa ba Mike Lokamba lo to mona pa ba Junior Diaso eza bien botika baninga eza tana bango botika kimuta omoni bato tu bazo ya ke saratola ba mita mabe bon zoate réussite na bon internet ezate récite na bango ça on a tout na janvier pour na nini bazomemisa ye ekulusu azomemango par rapport ya nini eza succès vidéo mozo tambola oyo saratola lobaki eza succès bo comprendre moi soza na succès maramabe na malamu bandoyela bato bandolinga ote yo kanti mutu sozo simba loza numéro 1 yo kanti ba sepelano bon sepelano te na minute saratola a numéro 1 na bango nyo surtout bato ba lobaki oh te asa numéro 1 na bango ba olingete bon sepelana ete net nga déjà babi que janvier na numéro 1 na succès Karina tikelanga yondo mona ke na baranki na batebele mwana na Karina rateti pa Karim tafulai mwana na rateti pa bazaka na bajel na baleke chuponga mutu moko olengisa na internet banda lelo ti lobi azate kwa na tamboli na batu nyonso to basala ka succès na internet en plus bayebinga ezala batu musu bazo ya olinga bazwa succès lelo ozomona ezala batu mususu babanda osala bango kopo to banda kolanda ba musicien ozomona ba musicien bazo la bango na ba podium ba maison mère ozomona kopo ezale kopo na bango te na yebite ozomona linga so tanga ba komona bango te ba musicien bande ko la ye na ba musicien na so biso kam so yeba ko simba ta mikoto omona zana yana batu mususu ba via biso ata lettre moya komona ye banvia biso j'avais peut-être sur la lettre moi na linga otanga koma mwana na papa mbate lettre ga moko comment na ko chata o banvia biso o wana zo bana Carmel odia na so tanga koma mutinda ko bando fula so bato te ba pekisa nga ba janvier yo tellement zala na ba kari na fula yo ozala na ba Jaël ba leketu ozala pe na ba Gloria ba Fifi ba nani ozomona yo zala ngaza na base internet biso zana ba Junior Diaso ba René Abiri na ko ba dotanga so ba koma bato na ba sentiment mo so na tangi kombo mutu penda se kina eka pona attirer yo wapi na tangi penda na attirer yo mbala moko ozomona batika kimuta mabe oisa ki jalousie mal placée na kopo pozoli la non pe ngote kopo oli la ngo plus ya yoza ki lesbienne batutu ba yebi pona kopo oli la non ngote mais ka ki mutama be yo kanti soko yo kitoke yo lobi yo o kanti so succès na internet bino boleka biso na avantage po boza basi po boteka pe banzoto na bino ka awa na mibala pe baso ba komo ba sepela na bango lisute pour inspirer comme ça oh nani ojo nani alala oh ngape na leka bato comme obanga na opebi moi c'est que so botika kimutama be botika saratola aosa musala na ye asala ba analyse na ye asala ba makam na ye ya bien internet o sepeli sarabatu le batu pe ba comment sepela na ye le pas komi na ba fan o ya ye moko pe personnel izala bien net biso janvier le tobeta moi to na ba fan na kari na pe na ba fan na nga o ba linganga est-ce que bino bat bosolo ba lelo ke oh saratola est-ce que bino ba fan privé bona ba fan o za pendeke ya bino est-ce que bino pena bona ba fan totika bo totika ba sentiment mo bo bino mbozo yo kota ki mutema mabe pa bozo zwate mutabomi Angélika azate Angélika kufili wana e normal voilà Angélika kufili wana e normal mais Angélika akufi yemoko akufi pa mutute merci merci na bandiko bolanda biso na Saratola TV vous ébélez là je vois maman Yvette Mananga maman Sylvie Bayena
motema ya papa Guy Baye na le conservateur de la SAP italien merci na bino nyonso pourquoi pas ne mettre avec Adjebo esprit libre autotombe moto azutanga de la pression to kendaka déjà marti pona kotala mati ya léopard mokolo molelo vraiment voilà je vais wata eloko moko sali bato pasi bato bazozela ba mona Karine Mokonzi a posté Angelica mais tout le monde Karine Mokonzi ça live a checker LED balai d'autres ça la ngo ba vidéo TikTok wana ba musique ya matanga na matanga parce que to yebite LED wana nde Angelica to ezali nini bato balingi polémique beaucoup biso mto yamba Angelica est-ce que bon ba yebi madame Karine Emso a posté te Angelica aussi quoi te aussi quoi te pas obimate mais mto yebi ki tika zo to loba non to tika sembla Angelica comment on finit à Karine a fini à Karine le buto timo bon Karine a posté comme pas posté mais aleli ka déjà tant que déjà banzima matanga wana déjà ngo ba ngola tsaki na batuke tozana matanga tozana day ngapi na solana Angelica te mena postaki ma mère na biso ba Francine Sambwisa benga ngabinanga janvier félicitations na bi merci ma Francine Sambwisa ba bitendo posté ba ma Jackie ba benga ba Sarah Bolungu ba yo lo banana ete mo posté na bité ngai selon nga na posté na nga malgré tout lo banana te pour ça pe 4 to banda ko solana e bon na posté kozo meme kota Karine na posté ta tika banzimo matanga to na matanga c'est normal et on peut m'habiter Emso aboite Emso tchelunga Angelica na page na ye par rapport ndinga finga kai mais atika ka banzimbo ça non normal to za ba hypocrite déjà il pe na to landa tshela to za ba hypocrite pour yana batu mususu boando so la pété na Angelica mais le beaucoup mo benga Angelica bien bo finga pa Angelica mais le Angelica comme bien botika ebele bazaki wana ebele ba utobe bana kana Angelica mais lelo senti que beaucoup mo ça ba semblant oyepe bozolela lambe crocodile Carmel o tel bloc Carmel za ko sala place botika wana za biloba lo bani boko sabatu pona nini bongo botika ko sabatu to longola ba Angelica abenganga ebate o te to sala boyeboy o bezi boyeboy te botika makambo wana makambo ne la nango suite on a benga yo te na lo badote to comment réglaner penda awa libosse zalaka ke to ande ko benga na ba ken pe de bike biso ndo zala ba ken na gel to aussi ça papa to tirer que to penda ken na kitamu na gp to vandi to mela la biso mutule musupe do mabepese muta banga ke bako tshela ngape poisson zala lelo mutu musupe na ko monesa lo ka malika to ndo sala na ba gel bona gel wa de kité so ngi wa ke gel pe mtsuko to mtsuba benga penda na malika to vandi ngai malika gel mais malika to tumba kuna mais lelo zaka subongo te MC za bato boyesi yo ko sabiso na internet biso ba internet liboso na yo bino boye na sentiment ya biso ba janvier oyo ba like chu ba kari bino boye sentiment en plus boye ngo sunde ya kimutema mabe ya kibondo kindeza bino biso makamoni la ete biso makamoni la lelo ko mo banga chroniquer l'autre ko mo banga lo na ko mo vanda boso na omela na salaka na Diaso na salaka na Sara na salaka na Magali na ko zala na Pauline nanga na ko zala mo na Ken piana nanga donc ko ba pena ke na basi muto so na vandi na omela ni na ba no yate kwa kimutema mabe zalia no yate ata bozo mela ba bonfort na bino e ate le katata na soif na mbongo te malam na la ba pongi pour la l'aise côté na on mena bi kata na langue lo bana zana Sara bolingo il est important na zana Magali na zana na Junior Diaso nanga na zana ndito zalila ka uzomona na boy batu mususu ole pardon kwa kindoke comme une internet so eza bato bazo swate bazo ya na makammabe na internet bozo swate na ki lesbienne bozuite na ki mobali bobalingo po ozuite yango bozo koma bandoki teinture mususu bimisa na photo tango mona epe bo ndenge mususu bolanda ba photo na bakanga te yona ebisaka bino bilonge ba bimisaka wana ona bomoni na Facebook nde ba illustrer photo bon like la fille mona epe bo etala teinture yango mona na photo des choses différentes on va que changer couleur on va que ponda madesu j'avais wata il paraît moko na bino Fifette azana mbasu pour autant d'ailleurs la kila batu bambaso awa ezongelika ayete ezongelika aye yo la kila mutu ke barozo bambasu banini oboni maloba musu tango zo lingo loba il faut apesaka oli banini na loba na nani okay baloba na nzambe bongo est-ce que baloba na Yesu bongo yozo
biso surtout sambela Yesu parce que yozo bien na Yesu que okozwa mbasu ozo mon place ezongeli ba pour Karina aloka Yesu aloka Nzambe abana ba mibale ba abokina Sarah to Sarah to na beto kufa na yebo yo bete mbasu beto PC na bomo misu so na bomo misu te olo bana Yesu en plus ana mo ane angelu olo bana Yesu na succès na ye yoka siko olo bana Yesu Zakari parce que moi ane angelu ba angelu nani comment on angelu Gabriel yazoka mwana Michael tala sikoyo osisiko ngape suna ange tala sikoyo ye da Gabriel ba ange o bazaka pemé na Yesu ba banani comment tangela ba o pena ba pemé na Yesu ange Gabriel nga Michael bazami bale ange Gabriel na siko ba bana ya Yesu est-ce que tango solo ba pena ke ozola ki la Yesu est-ce que vous voyez talaka ba maman ba vandi retour c'est quoi zongi retour talaka ba maman la Chine ba maman na ba vandi to ba yoka déjà ba propos ya Yvette le sambo ya ba maman ya ngonde zongi Yvette il faut yo zonga sou mais a hauteur senga pardon mais était kandambo était yo ndambo c'est ça tu comprends bien pardon na sengi tango déjà mba se bandi tango tango mon na bo mamoto yo ngonde zongi mais Nzambe osala grâce na oyebisa Yesu nde na ofukama nde na osambela ekesila za na okani esila émission moko tota kosala na Saratola lelo alobi alimbisi mutu tout oyo azalaka na problème na ye na baope ya shuka balimbisa ye Sarah sengi no pardon Sarah comment aleli kutu na émission Sarah na internet basenga pardon te ya biliwa ya nani ya Angelica eteye elobeli ebele soki babebana mais asengi alimbisi bango mais kosolola nde bakotikala kosolola te wana alimbisi bango bien te alimbisi bango bien te mais ezaka bien mais nga soki elona lobaka nga na internet na osenga pardon te nga mutu na senga pardon internet ezaka mama nanga oyo abimisanga internet eza guerre ezaloka miziki eya wenge mais tokende na sikoyo na ndenge ya kimotama mabe te nga na soda ngana soda ngane nazawa mutu tu azana ngana ranki nanga na minute oyo ozomona to chango no apart to eba kake to akana ba ranki to lela na Angel kaso to sisi to zongeli si ba ranki na so t'es pas toi la batanga j'ai besoin là c'est que yo zo défi bino yo so besoin mo ba ranki te ngana bombi te na lobi boyi mutu nyonso azana ranki nanga ayeba kake azana ranki na Janvier mais to chango bandi nanu kwa to yo sala ngo ya bezité na matanga wona place mawa bana ba famille na bango osomona to chango sikode à part to le Angelica so to sisali to songa ni ba guerre na biso so to loba na pete na matanga mutu regarder bandi na ye ngana bongo mutu regarder bandi mais o azana posa yo kanga na photo pour ngana star bino tu oboluka bomona ngai boye bake bomona nga pe na matanga so za na poso kanga na photo ngana na Angelica ku fidelitis ko kena peta batu bake morgue yo ke pete na ozala na Angelica de na okende mutu na mutana tu na ngezi ngalo eza batu musuno bakete me emsu ba na mawa koleka na batu o musu bake batu musu ba okenda pona ba base ba mona bango azalaki boye na image kenda kite ba yebi ba live ba live esala ba mona ba mona ki kingana poza na batu musu be ba moni penda kenda ba image no ba tele penda ki bat bantimite ke zaka e salité ya kosakala te teinture loko ananyo patu kabango e loko wana loka ba ministère show ambemba dans la teinture bato bi wala nzambe nanga bazisko na makolo nde na lobaka ke nzangi na iso ozi teinture ngo na iso loka ba musicien nanyo ya show ambemba obanini ya nini ya bumbu kuna ozuna lipapo alataki nyebiso bato bi mais mutu alia pour plus na mtoto teinture zaka mokati odi ke natalinga mona sekinga bi bo rapper ba star bo mikumisa ba star ya ba place na ndanga mabete eza place ya matanga mais tango ya tout monde appelle que tu as qui pousse la télé papa nous sentir que moi ça va toi ba star pour eza visibilité eza caméra faut le quand même soit moni na ba ndenge monter mais moi un peu c'est ça la moi bien batala ka biso na poto batindela ka biso pe ba bongo to l'air ba tenir ka ma Francine Sambisa batindela ka Janvier pour aller hôtel tenir ka sœur na Clarisse au c'est Claudine Ebuka motema intellico et prêtre batinga moi une fois dit fait côté l'air mon peu faut pe ça mon peu valeur to vendre le Jordan Fonseca un super player Europe abinga anga to solo la baby que
via janvier na lata bien frère Jean-Van azara bien parce que mon appelle j'avais fond azara bien hôtel local to sur la peine na ba ya uli mushi na ngokoda mboka via na propre ya ba propre sentir que via na ba don dire bima na lavage ba comprendre na été on dire ya bima ka sika ya uli mushi ba don dire o bima na lavage nzambi mais to que l'évangile kamenga l'évangile que et là on a c'est l'évangile était na ngate ngali Angelica nde MCT ba sarato la po azamwasi MCT na kibomwasi po binombo kenda kobota ngete na ngate po na ete na ngate te po ni ete ngate po akufili wana ya normal akende kobota nga na mobali ngai ekote ya nga mukuru na kovana moni ke muke internet moke babomie na musala na biso yo ba tubie mbeli o babuakele na biso mutamiso abomie na bandenge misala na biso wana ete anga sikona fani busa to sala yango ke mpena yango ni na ota lando na moto sala tsida ete yo rate tete inga te bona zaka nazulu ba kaka iveta beti sa ete ya rate ete yanga te poso ete yanga misu nga na zongela te lu o ete ya na ngati bona bi cop na ya risque ni eza ba risque te na eza ba risque métier moni même ata soda ndenga zana ndia kenda formation na bi ke un jour na ke bitumba na ko kufa eza ba risque ya métier musa mutu na mutu musala na loka na to kufi na ngote naza na nkabo loka na lela yango bana ba kenda classe ya cop na na sala nkabo ngai yo kino kotika te ndi tu zato ranu ranking te na rappel na sara ranking te ba auto za na ba ranking auto yibani ba problème na biso ndeza la ki ndeta beba na biso na ba problème ba problème ya ka miki banda ba obuli ba problème so la ndi ba problème na biso ba internet ibanda na onka muki après siko so tel ba blog onto wele la eza na ta sens après siko ni eyaka munene par rapport à yalobaki après siko est s'enflammer so tel pe na ba problème ibana na internet nga na balorashu tuela na biso pele loko te ba côté la mwana na nzanga nzangi oya pide wana kwa to be bana yako kosi la biso makambo bo ngala ka dans se défendre bon ba côté alinga pe na s'attaquer na ba ko pe ba problème ngati kaki bebengi na bango au janvier azamu tout ça la kana pono OK taquer bonabi bo pexanga ali na attaquer ba on a attaqué Fifet ka na biso ça ngai na batu mususu na yela bango boy po nini bafinga na bonga te me bafinga ndi mingi plus kari po ngana za taka des points et des bases ya kari ngana za mona ya kari kamita sala nga fasonanga tina koma janvier moko janvier wata podia na za formation accélérée ozomona formation accélérée ya kosakana na ngote ya kari po na linga kutu te na ba ne toucher pas mais na linga kutu butalek net sotali pendake kari na Fivet bawelani bawele lokote Fivet ka po na rotali sa chaîne na akoma finga kari po kari fisiko fa mona katan kari na zalaki amona bavanda pena kari te so na biko vanda bavanda te wana na koswana na ko sabato Fivet aza produit ya Jael mutayela biso eza Jael show ndia ndeko yana une équipe nationale ndepe bato bakoma benga kari pe bakoma solola camarade ya ezala ka bon ngapi bayana ngapi pa kari le pe nationale makam bayana ngapa kari nana wayana yo ngande ko nanga Isaac Parker yebi na pesi ba moto place ça voilà banda osola déjà bien na kari to comme que est vraiment vers à la fin émission na biso pour to kabona janvier wata ozolo ba très kitoko siko eloni netinda banda obenga Lorachu est conscient bato ba tuninga na tuna ba esa ngaka na tuna yo et banane ni po obenga Lorachu est conscient te na bien conscient par rapport quoi omoni ba Lorachu baza penda ba fimo buton biso tangi na l'équipe nationale au sentir que total isele mamando baliki to andulu bana été mais biso ko to tangi na équipe nationale ya bando c'est mission pas ken piana mais mission bando ça plus na ken piana na manike au sentir ba s'attaquer na biso ando yamba azala moi na kombo mona pour Lorachu na santé na ba kombo M sur Lorachu na kombo o abande ko apparaître abimisa abima na kombo makasi ko le kabat sarato la ko sa ba aventure te ba omoni ba esprit ba sarato la ba na ngolelo esprit ba malika ba na ngolelo esprit M susu ba na kota ba na Yvette te ba Yvette ba Fivet ba za na ngolelo ba esprit ba na susu ba esprit ba Sara bolingo baza nango lelo na kotia ba esprit ba nani ba Magali Kongolo baza nango lelo ba esprit ba nani ba Jemima baza nango ya sa ya mo internet te yebo tsenga tseki mo internet te
natiaki na makambo ya internet te nayebi ete na makambo ya internet siko ozotia ete po ani nanga nayebi te kamera kana na wana bino wana makambo na bino nga nayebi makambo mosusu wana makambo entre privé nayebi na makambo ya internet te makambo nini mosusu oyo oyebi ye mo pa yebi place biso te toyebi biso toyeba ndenge makambo mosusu makambo internet natiaki te nga atiaki te tokozota ndamba makambo te nakozana naza mi place ofula bato su te na TV mais naotanga ebesque otunga question oyo akima mpona makambo ya conscient ya lorachu osomomoni bafio na tangi wana bana besprit lelo omona pineke ntango azwi déjà kombo moko boye paraître ata yabi te na okimisango te osanti aosataki mba moko lo tomona basara tola lelo na bachaîne na bango baolia bambongwa baleka mpe ya bakanala baken piana na basala mpe pa baken piana ken piana pa pesa ba makambo ken omoni bachaîne oka bafilme na filme epesa ya motu malika auti na bachaîne ya mike aye aye mpe na bango bachaîne ya minene aye pa ken oma kolungwa pa ken bamo osanti ke mo expressa mo chaîne mo mokafanda koma mpe patron mais motu siko azalaka na kombo ya makasi na bato na tangi bango nyonso wana lorachu biso na équipe nationale totala lorachu pe tango ya otala biso baosala biso baofinga biso bona ati bapentire na ye azwa ko chance okemo ba Dubai na ye pa nini azwa pe mo bakombo wapi na maman Brasil beaucoup maman social ayebi omona azwa pe mo bakombo mais a perdant oka inutilement bon a perdant inutilement ya kosanga eloko te po aza pe na chaîne asalaka pe chaîne mais inconscient ya otia mayele na chaîne na ye baninga o baya sima ne tala nde baleka ye nga nalanga mwa mobali nga ayebisa bato Karine Mokonzi na Kinshasa tikala kosala chaîne te nde yango oyo pozolanda ekole ya nga nazwa formation accélérée nga naza mwana Karine naza na nga na chaîne na nga mwana ba mama TV nesa bato bosabone muko na kolamuka osatake nanga mais mutu nyonso atanga mateka ifoza na chaîne Karine tango asala ba succès ne azosala pa simba na chaîne te nga za exemple à suivre Karine Mokonzi yo na benga siko lorachu est conscient ami ba te place aza lamuka tina bien encore conscient pour lamuka bébé na inconscient pour lamuka bébé tolia tomela totambola no tosala no bakopa bien malgré na kabaye et puis na kabaye na kabaye pas mania wimbo na kabaye pas mania wimbo na tiri ya ebit basa na mania wimbo na kinde na tike mania cadeau yango na pesa ipa mania wimbo ya ebi je me souviens na pesa et pas fina na vina mo Guy Basket mo konza double continent na pesa mutu na be TV na Guy Basket na ilo ka porter mais na ndenge kaka bosolo la mais vina pa Guy Basket tellement qui pas on tita ya ka kabela biso c'est tout na ngana la vina na pa Guy Basket ça emporter on ne jamais te asa camarade na nga lorachu to lia to mela to sane ba staff ya minene o senti que na lia to mela asa nesko est conscient lorachu ki pire nga pire ngande lokachu so moni lokachu omoninga nga be mission moni kande na kana saka bolingo ndepe na ndo na lokachu ndo sani be mission trop tant na beba na Karine mutu siko na valoriser ka pena makasi zarai ezaki mission na batuka babinga ke mission na bino na jamais pas na dio na ngana yo Sami Graham moi sin sabi to na posa na yo fo mona na poso mona ya kiboyon ce qu'on a bien qui est conscient voilà merci Janvier Wata to komi na suka Janvier Wata to komi benza na suka émission na biso na ebité makambo so lobeli oyo soki bato balandi yo eloko nini bako retenir na émission par rapport ya makambo ya matanga Angelica bon ngaka eloko liboso na senga tokufeli ya papa king papa king 3 fois na bandai na zonga kina kibo mona poto ya solo papa king nga penda elo bena so batu na olinya na ibisa batu tokufeli biso ba youtuber ndenge ba artiste komende ba kufeli yango pe na oloba yango eloko na oloba biso tokomi tourna biso landa ba musicien tolanda ba comédien lelo so bato baza na ba problème biso bata liboso information ya liboso ko bakenda kozwa mbongo o gouverneur apesa ki o ministère ya culture siko pe komi tour na biso vela biso chaque Congo mimonisat ya biso zolo batea lero to monisa ke zongi te po biso boyaka kapa na biso o venani abeli boya pa na biso po bo information ministère atinda siko biso pe ba YouTube to sanini tokufeli bo sala pe botambola pe na banindenge ezala pe ko et ça la pe biso bien
tout le monde appelle à matanga ya nani boy tout le monde ba comédien boye ba musicien boye ça la fait biso bien pour biso to landa bango biso tchaka bango poa lelo ba musicien style lelo msusu ba makambo ko moya ba 100 000 ba 10 000 les appo na biso to tchaka bino pe poa to lingi pe to kunda de on a biso na honneur c'est la toute première fois to kufela pour na éviter ce qui chroniquer moi na YouTube penza c'est la première fois na YouTube bon na YouTube penza mutali moteur mais na YouTube penza na ba journaliste yo Angélica en plus il asa ya kombo asa ya poids auti pe na formation accélérer auti na la Chine asa pe na la Chine ayaka pe na la Chine ayembela pe akumisa pe Karim mais akomisa mutabana YouTube azala na biso azala na Nzambe azala na Yesu c'est que batutu bolinga Nzambe bomi monisa c'est le moment to lingi beza to mona keleke to azozala wana yango na mona ki pe nde ona biso grâce te mopazala ki wana bon me pe baba be pokut mo pe ba beba na kasi libala ah yo pour nous tous ça quand émission si tout ça ça beno tout ça ça beno wasima tu sais libala grâce ekufa ça à cause de Angélica te Angélica lo basala ni ba direct lo ba vérité alo ba adako panga na panzuti osomona yango wana mais moni mutali bosto mona onde ba lo baka tuna nganini ndoki alila makasi na matanga omoni bato bayaki liboso wana pe amsomo na bandoki ka bango wana tango mutusu ndoki moni moyibi soka yibi avandi umaso batuna yibi alen ba makusela ka tenga te bato bango na tunga bango wana ndi emsuka bandoki ka bango obayaki wana batali boso ka bato ampe basona na Angélica tanga Angélica batali boso bayeka bandoki tala bango so talika bato babeba na Angélica bandokia honnêtement bana na pa bamuka babeba na Angélica otali su mwana na nani grâce demo adema bala na epe kenda gauche tala adema au monde botika ko sabieto botika ko sabato bomona tala kaka bandoki batali boso bakendaki bato balo bana tena Angélica kutu ya makasi ka bango to ba yoki ka bango na babimi taba yo découvrir na hôpital bo abatu abo siko zoba ba propose obi mana minona ba loka bana Nzambe loka bana Yesu loka bango nde ba yebili sumu te bango nde ba finga te na YouTube ya to tika ça basamba biso tu na YouTube to amabe biso tu na YouTube Angélou na YouTube azalaka te Angélou na YouTube azalaka te à part ka Yesu. Voilà, merci Janvier Wata ba dédicace na bayibalandio so qui pose dans un programme ya matanga ya Angélica. Tena na suite. Ouais, faut tout dans les kechu. Pour la monier bâtir moi les devants par rapport à ba groupe, par rapport à moi ba contribution voilà faut tout dans. Il faut bâtir epeka liboso. Bon, au moni ya Angélica ça loka moi na biso. Équipe nationale. Lo Karine Azate. Moto défendre plus biso équipe nationale malgré moto comme na ko na eza les kechu. Et on moni Kazuma charge. C'est pas nous poser reconnaissant. Si. Vous êtes reconnaissant vraiment. Mutu ça musala bien. Faut apprécier. Le on a apprécié Sarato là. Ça musala bien. Moi so pété wana ndo museli so ba identité. Kasi ça bon mutu ça YouTube. Tant to ba YouTube des églises. YouTube, même sur YouTube sans até. Quand ne peut to va na bo mukolo pe musu senga kaka. Yo bozo ya yo kaka. Ko ça ba fantité na fana na ba lorachu to beba na te. Na fana kuna Karim Okonzi la baronne la patrona. Madame YouTube. Ça rappelle si na ibse bon abi. Ngande ce qu'on a rendu nous nana défauté nana kana défauté t'es bon bien na vie ça vivre bon ngana la kana défauté ngana linga muta bandanga OK na banda batute neti batu tu o ngana sataka na banda bangote wana Nzamba oyokanga ngaso moni na satake na yo c'est que emso o sataka ki na mutu o ngazala kana ye na koya nga batu tu na vanda na ba ona lingate baba faut protéger base nga protéger base base na nga pina na lingate mutu mo leki tanta te na oya na protéger ngala bona ba pe na sara bo ngabiti to zala no bia batu so baba jango finga sana biti na finga e mukolo ye muka ogafi pa komi pestar lo ba commencer l'émission banda tongo tipo comme mutumba na vanda ti caméra pa lo ka fivette abandi sara banda na art na pas comme déjà ça tara mutu vandi pe na ozo attend on l'émission ils na batu so ba comme kanile oh sara wana anyata kana isu bio mabe oh sara au moins mec kirindika oh senti batu pe na ba kuna ba on célébrer l'émission. Félicitations, première dame de la presse. Oui, bon internet et kenda bon, même na fandi penasi. À travers émission na yambaki ba finga yi. Ezala ka bon. Souci na effort. Te ngal ngabo ma kasi na pesi na so Francis Sambo Sambote. Ya uli mo shade ko damboka, Papa King wana pene ya
palais mona poto ya na peso ba moto place oza mère na Francine Samouissa mère na Jeannette Lembe na peso moto place oza maman na Jed na kati ya François na bosente Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na bosanité Yannick Willo le banquier na bosani Sousouté maître Mika Mango CD Alamba maître Gege Moto Epela na bosani Sousouté maître Mika Mango na bosente Arnaud de Kung-Fu na bosente Junior Kabananga okoche bisoba na yolo batutu obolinga ka janvier wata mokonzi o alinga benganga plus 243 89 50 53 549 franc na numéro na ngamoko et ça nga bien toujours ba ma Belgique ba maman autorité ba maman la Chine ba maman Belgique mo privé ma Jackie moi si ya mondele bana membre maman présidente ba papa Femi mais il dit que tout ça déjà la matanga na bosanité nani papa na biso Kombo Ekimi vraiment barata Vigile place à papa Vigile mbok na pese le la bien le mutali bosa kofinga eza Vigile so match afinga nini so ki match sili lelo mutali bosa Vigile mbok na pese mbok place ça promettre de abat Sarah Bolingo, Magali Congo, Percy et Kouchou. Toi la matanga Percy. Tu es bien dans la Turquie. Uniforme toi là, tu es bien dans la Turquie. Percy et Kouchou n'a pas son mot de place ça. Atina uniforme ya léopard de la presse. Sarah Tola n'a pas son mot de batutu. N'a dit que tu as matanga Fennec, Gemima. N'a dit que tu as na matanga mututu. Oza pour ça quand on a photo. Azo numéro nanga ou bien contacter Sarah Moutube contribution matanga ya la Chine ba ko pese pas to pese na là makambo te la makambo za yanga mo personnel ngali ngakota nanga te ko maloka nene ya pamba oyo kima na mbongo batu pamba mbongo matanga surtout ba mbongo matanga na lancer ka message mutu to za na poso kanga nga photo pese isu numéro. Il faut contacter Sarah Bolingo. Bon, vous avez le numéro Sarah Bolingo, il faut contacter nga. Pour dire que si vous avez un poste na kangano photo, star, pour na minute où vous avez star, ils ont ngai. Star du moment. Ngai, moi na Karim Mokonzi na trop fier. Moi na Karim Mokonzi, vous avez un poste kangana photo, jour wana na zala snap, ni surtout janvier wata Mokonzi na zala. Bato mo na ranga te boy ba ke boko mo na nga na matanga. O nyoso akani la ranga yaka ko mo na nga na matanga. Merci. Rendez-vous à Matanga. Rendez-vous vendredi à Matanga. Voilà, merci. La vidéo sur Bolanda Ibiso na Sarato la TV. Merci de la présence. Il y a un bon tonton Junior Diazo. Pourquoi pas la première dame de la presse, Sarah Bolingo, Samigra Amba, moi Sinzambe. Samigra Amba, moi Sinzambe. Merci l'ingénieur Axe. Merci Vigile, Babim Toliboso. À Kofinga, ceux qui matchent Sili. C'est un sorte poli. Il y a Bandi Mamour de Marie. C'est comme tout n'a pas le bel nani. Merci Nabino, merci na maman Sylvie Bayena, motema ya papa Guy Bayena, le conservateur de la SAP italien. Merci na maman Yvette Mananga depuis Paris. Merci na papa Stone Panzou, motema ya maman Mami Irene Panzou. Pourquoi pas na Kresemba yo boutique d'habillement fashion. Maman Mina biso aux États-Unis maman Mina États-Unis on to bossa na kete. Voilà. Wana maman Bajoko. Na ebité so boteli biso Messi. To ebité so boteli biso Cristiano. Maman Mina biso aux États-Unis. Maman mi. Voilà, libanga ya suka poto sili émission, libanga ya suka pesa mi bongo na ngambu ya États-Unis, moliesi ya bana Congo na États-Unis, ba américain bango to baliaka cuisine congolaise et pas Kati Kapesa. Olingio sepela anniversaire na yo, mariage na yo makambo nyonso, binga kaka mère Kati Kapesa. Ngapi na fêter kala minute. Mère pas binga ngapi. Kati Kapesa. Kati Kapesa. Kala te j'avais zo fêter mère to sepela. Et vous allez vraiment kitoko. Merci. Botikala malam. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet.
Nous sommes sur l'avenue Cabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Cabinda Center. Veuillez nous contacter au plus de 143 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.